Koleka bato mwambe bakufi mpe basato basusu bazoki na bopanzani ya grenade moko na ekala ya masanga na camp Katindo na Goma. Bolukiluki bozali kosalema mpe bavandi basengami kozala na ekenge mpe kimia. Ketanji Brown Jackson andimami na Senat ya Etats-Unis bo moko na bazuzi libwa ya Cour supreme ya ekolo eye. Na mibu 51, Ketanji Brown akomi mwasi wa yambo ya moyindo ya kotiama na ebonga ye. Assemblée générale ya ONU etelemisi Russie na misala na Conseil ya makoki ma bomoto bo etumbu na bitumba Moscou ezali kosala na Ukraine. Ezali mokano ya mibale ya lolenge loye mozwami wuto ONU ekelama. President Macky Sall ya Senegal mpe mokambi ya Union africaine alobi azali motema moko na bana ba Rwanda baye bakanisaki lobi bobandi ya bobomani bonene bobengami genocide bosalamaki na mboka eye.